Mais nga na motema nayebi keno eza bacri na nga. En plus, nayebi ke bacri wana, ntango ezalaki na bampafu na basuccès, bandeki kosala. Na ndimi te mokolo orchestre ondima nga na signer badroit d'auteur nango, aboya mabe, problème te. Soki nayaka te, balinga bayemba nini? Guitare pamba, balinga babina ngo ndeni? Kendongo kendongo ndongo. Sikoyo balinga babenga ngo eloni? Kasi nabi boye, kasi yango sikoyo nayebi so ya Mado, tobwaka trois personnes. Cri nini esala succès? Mascara. Parce que yo ozalaki les chouchous, il faut les chouchous te. Eza keno naza na makambo Nzambe atia kati na nga. Naza makambo na nga eza kaka Fabrigas te, naza mpe nga nde naza boye. Makambo na nga eza Fabrice te, naza nde nga. Kasi nabi boye, kasi yango sikoyo nayebi so ya Mado, tobwaka trois personnes. Cri nini esala succès? Mascara. Parce que yo ozalaki les chouchous, il faut les chouchous te. Eza keno naza na makambo Nzambe atia kati na nga. Naza makambo na nga eza kaka Fabrigas te, naza mpe nga nde naza boye. Makambo na nga eza Fabrice te, naza nde nga. Bonjour na batutu baolanda biso. Donc c'est d'ailleurs yo artiste na bango balingaka trop, j'espère quoi. Boni santé? Carré, kitoko, santé normal. Oyebi, ntango nayaki ya, je savais que toye tosala entretien, tosolanga na yo. En venant, je suis surpris, namona bato ebele. Je vois des danseuses, des belles filles, je vois des beaux garçons et puis ben, instrument, tout ça, on sait pas. Seda, toyebi ke depuis olongwe Villa Nova, osali 4 mois te. Temps nini ozwaki? Temps wana ozwaki ezalaki ndenge nini? Tu étais na kati ya Villa Nova, obandaki korecruter, osombi bainstrument ou ben comment tu as fait en fait? Bon, en fait, eza musique eza eloko moko boye ezalaka kati na mutu. Donc soki ozomona bato to baza boye, baye hasard te, baye parce que balandi oyo eza kati na ngai, eza musique. Oui, justement. Donc musique moto ebendi bango, eza lokola manga quoi. Manga ezalaka bongo. Donc ntango manga balongoli baposo, ntango babwaki bandimi, bayaka kolandaka sucre. Omoni bango baza boye, c'est parce que baye, parce que bayebi ke non, naza musicien, ngai na bango tosala musique ya bien. C'est pour cela bapusani pembe na ngai. Ezwi eloko moko ezalaki préparé te, eza eloko moko ezalaki nango préparé te. Donc ebotamera boye. Instrument, organisation. Non, ezalaki nango. Et puis en entrant, namoni wana oza mpe déjà na manager, tout ça, baorganisation, ça épate en fait. Ya Nzambe. Na laps temps on ozwi te s'organiser. Mamba Nzambe ezalaka préparé te, ya kaka mba moko pa banini ye mama elati nzoto. Omoni Maria, ntango Maria andimaka te ke non, ange akokitele ye ke non, obota, oza na zemi, okobota mwana moko babenge Jésus Christ. Na vi na ndimango te, abulango te, mais ange abimelaka ye brusque: "Bu Marie, Marie, Marie." Asusu moki andimi nini? Justement. Atindinga soye tout. Donc oyo eza lomo ezalaki nango préparé te, eza euti kaka na kati ya musique oyo bato bayebeli ngai, euti na kati ya makambo oyo nasala, yango eboti oyo nyonso tozomona. On peut dire aujourd'hui, est-il facile de gérer tout un orchestre, toute une structure comme ça? Baza combien déjà? Toza plus de 28. Plus de 28. 28 à 25. C'est facile que gérer bango? C'est pas vraiment facile parce que eza moto autaka baesprit na ye mpa na bango et puis ayaka awa. Donc nga nde fo nazala esprit supérieur mpona yeba ndenge nini ya komaîtriser baesprit nyonso. Eza vraiment facile te, mais na ngolo ya Nzambe, tellement eza oyo Nzambe atiaka katikati kati na mutu. Donc yango toza kosaméliorer nango quoi, malembe malembe, et puis Nzambe akosunga, mambo ezala bien. Ouais, justement, madame Essier, là c'était la première partie. Hein, on a pu justement faire sortir ce que l'artiste gardait en lui par rapport à la structuration qu'on a trouvée ici. C'était important de poser de telles questions. Maintenant, nous en voilà pour toyeba, premier opus, abimisaki, badétail nango, est ce que ça tenu, esimbi te? Je crois baquestionnaire na bino tokotuna yango avec toute impartialité. Seda, après avoir kolongwa Villanova, premier opus, c'était un single, hein? Vous le confirmez? Wana ezalaki single, ezalaki bilokoloko, ezalaki présentation. Na se présentaki na bafanatique ya la bonne musique, na se présentaki etaki nalongwaki déjà, nakokaki kovanda te, nakanga maboko quoi. Esengaki fo na se présente. Wana se présentaki na bilokoloko. Déjà combien de temps sur terrain depuis émission, hein? Et puis ebimi pas même 3 mois, non, 3 mois, 3 mois na ba une semaine. Ebima le 2 février. Le 2 février, ok. Donc ba 3 mois. Toki ba 4 mois. Honnête, surtout soki tosala moi un peu to analyser contenu nango, bato bayebi ke se toza animateur oyo ocréaka, oyaka na bamai ya sika, mais choix oyo ozalaki nango ke ozonga na nsima, oya na bacri oyo déjà ezalaki ya yo, mobwakaki wana Villa Nova, c'était quoi? Bainspiration, c'était Na wana esilaki ou bien? Wana eza bilokoloko, eza mélange ya baplan na babengango bilokoloko. Donc eza mélange ya biloko na nga. Parce que ya Mado tengama, bacri tu nazongisi na biloko loko, eza bacri na nga, nayaki na orchestre Fabricas, nabwaki. Na orchestre na yo te, ça veut oyebi bien ki ba droit d'auteur ezalaka, au moins tu le sais. Droit d'auteur ezalaka. Est ce que nga basignaki yango ntongo osalaki yango? Comment baosalaka ndeni? Ezalaka bien signé, cri oyo eza ya Seda, ndesi na bamaison de production oyo ezalaka mpe kepesaka bino possibilité chaque mois, ou bien même okufi, bana no bazwaka mbongo. C'est un détail très important mpona bato balandaka biso. Na moi ya lelo boye nde musique ya Congo ekoma kokende. Yo mo otala kaka, mais nga na motema nayebi keno eza bacri na nga. En plus nayebi ke bacri wana, ntango ezalaki na bampafu na basuccès, bandaki kosala. Na ndimi te mokolo orchestre ondima nga na signe badroit d'auteur nango, aboya mabe. Akende kuna osine keno eza ye moko, osine badroit d'auteur keno eza ye, nyonso eza ye. Donc nakopesa ye faute te, eza faute na ye te, eza faute ya musique ya Congo. Musique ya Congo ndenge moko okende bongo quoi. Donc so eza te, mais nga mona motema etaka esprit, nayebi keno eza biloko na nga, parce que to nalalaki na butu na ocréer cri, nayebi keno fona na cri boye nabwaka pa Fabregas, parce que tosala album, ezalaki Fabrice te mtando ando kolala azobule. Eza ngai nde na ndolala na obule. Bapesa kopesa, et puis la danse ezalaki mutambunda na bino. Eza problème te. Soki nayaka te, balinga bayemba nini? Guitare pamba, balinga babina ngo ndeni? Kendongo ndongo kendongo ndongo, sikoyo balinga babenga ngo eloko nini? Donc voilà, nga nde Seda, naza makambo tu wana wa nga nde na makambo tu. Donc ya Mado batengama babiloko tozomona, donc c'est moi. Nga nalala na olota, nasala cri lokola ya Mado. Yango moni sikoyo nasali, moni ndeti na bilokoloko, nazongisi yango ndenge nasalelaka yango, parce que wana ntongo na orchestre Fabricas bakataka babiteni biteni. Oh, ah bon? Eh, na bilokoloko sikoyo nabwaki mpena ndenge nasalelaka yango, nde nayaka no mpe na orchestre na bango. Oya nango ndeni, tokoyoka. Tika te mitema na bino mitungisama te aya. Okosenga mwa son vraiment, osala biso ndenge. Te, nalingaki nasala yango boye. Bon, toke kaka, toke kaka. Kozala tika ete mitema na bino mitungisama te aya. Madonelaka na ye ndenge me yakwaka te bakoma te kwavimba kobakoma kolanda kovimba vimba vimba vimba. Mama nyonso lelelelelelelele. Waouh, une très belle voix. Nayaki nango mpena ndenge nasalela yango. Sikoyo, soyons honnête s'il vous plaît, soki toyini tozonga résultat oyo osalaki yango, cri na oyo obi eza yango te ndenge osalaki yango na ya Mado na résultat epesi na bilokoloko, si on peut comparer les deux. Non, omoni na ya Mado eza ke non, ebimaki déjà, ebetaki déjà, bato bandimaki yango, ebetaki déjà. Mais siko na kati ya bilokoloko nalakisi siko originalité ke non, eza ngai mutu nayaki na cri. Même si ebeti nango te, ça dérange pas. Te, kobeta te, c'est trop dire. Mais non. Donc ti ndenge olobalaki na bilokoloko boye, eseke ebaka ekomelaki yo, eseke ebeti. Donc voilà, moni musique ya Congo eza musique ezalaka, ebandaka te mbala moko eboti fuya monene pa ebimi. Mama, omoni même mpa bakolo balobaki non, mbangu mbangu, so oza mbangu mingi na vie, oleka chez bino pa nde moseleki ete aleka chez bango na mbangu. Faut pas, vie ezalaka malembe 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 malembe, puis ezwaka sens nango quoi, ezwaka makambo nango. So otali Fabricas abetaka amour amour, babwakaka générique moko yene equaliser: bagunanga te, bagunanga te, gunanga te, bagunanga te, ye mama, ye mama ye. Wana tofunda yango, esala succès. Est ce que oyebi yango? Oui, je connais. Oyebi yango, mais est ce que par rapport à makambo oyebi ke sérieux, nomoni kaka non, ah, Fabricas abandi parcours, nayebi asali feat na equaliser, abeti eloko esali bien na miso ya bato. Musique ezalaka bo babandaka mama moko pu te, so bandi pu, ntango okoya bu otikali bongo, bamataka malembe malembe ti baoke otikali. Nga naza Seda oyo nabandi kobinisa mboka lelo lelo ete, ça fait longtemps. En plus nayebisa bato ke non, musique oyo naosala, nayebi yango, nga nayebi musique, nayebi vraiment musique. Donc Non, voilà. Seda, Yamado, oyeba musique, là nous parlons, tu étais au sein d'un orchestre mort, mais nous comme leader, ça dit quoi? Derrière toi, vous avez artiste et musicien, il faut encadrer, il y a des aspects qui influencent même carrière. Kasi bamusicien oyo Les gens se plaignent beaucoup, s'il vous plaît. Bato bazobanga. Seda azalaki bien kapo bacrise osimba lelo ameki osala eloko ne moko ndeti ndeti bato bazobanga. Non. Et puis motu moko atindi nga bino, yebisa yo na babomba te, Fleur de Suisse abi Seda ntango alongwe pa Fabregas, on s'attendait que pourquoi pas akende pa Héritier Wata. Tomonaki bafoto na. Une dame comme ça, pour ne pas citer son nom, osalaki baphoto, bayebaki ke okende mpe Héritier ou pourquoi pas l'orchestre moko boye. Donc pour vous, ntango oyoka bon? Après koke mpe Héritier, après kolonga mpe Héritier na ngai, nasala su nini? Mote na ngai asalaka mamba boye. Ngai nabwaka bayamado déjà, naza artiste oyo bato bayebi. Donc nga mpena nayebi ke non, Nzambe atianga lumière moko boye, naza moto oyo bato bayebi. Donc voilà, eza te ke non, eza te ke non, soki olongwe mpa motu, fo ekotaka pa motu. Non, na stade ya mutu na musique. Oh, ah bon? Voilà ke musique eza succès te. Osali nyonso. Ouais, musique eza succès. En plus ya orchestre motu, il faut bien préciser. Bosco, na kati orchestre motu, est-ce que na ndobwakanga moko seda te? Tozalaki baanimateur ebele. Kasi nabi boye, kasi yango sikoyo nayebi so ya Mado, tobwaka trois personnes. Cri nini esala succès? Mascara. Parce que yo ozalaki les chouchous, il faut les chouchous te. Eza ke non, naza na makambo Nzambe atia kati na nga. Naza makambo na nga eza kaka Fabrigas te, naza mpe nga nde naza boye. Makambo na nga eza Fabrice te, naza nde nga. Moni eza à part ya Mado, twakobwaka su tengama, je pense tobwaka ye tengama papa par chia bandi. Ah, après nga nakoya na kati, nabwaki tengama, et puis 3 jours abwaki ye je na suka, et puis mambo ya kovanda na tengama. C'est parce que naosambela Nzambe bien, naza toujours nga sede. Eza Fabrice te moto atake na sede na lele fort, aza chouchou nanga. Bacri na kaka esimbaka, aopuse te. Fabrice apusanga te, eza Nzambe nde moto apusanga. Voilà, Fabrice apusanga te. Fabrice apesa biso tu lokola papa apesi bana tu biloko ndenge moko. Apesi bino biloko yango obolia. Nga na le propre na se salir na nzoto te, kene ekwelanga, nazwa tache na elamba pembe. Voilà, makambo nga nazosala eza te ke non, o soki Fabrice moto asalaki no, nga nasala basuccès te. Eza Fabrice te, eza Nzambe moto asala nga nasala basuccès. Et puis mpo nazala déjà na eloko Nzambe atia kati, bilokoloko yo obengi yango succès te, mais yebake bilokoloko eza succès. Bilokoloko eza succès na niveau na nga déjà. To nabimisa bilokoloko, nabwaki yango na YouTube, nazwa 45 000 vues. Ngai seda déjà, eza déjà ke non, bato bayebi déjà ke non. En plus nazala na commentaire ya mabe te, naza plus de 250 commentaires ya bien, babon va pa na yo seda cap. En tout cas félicitations. Omoni pa Fabregas, eza pale na ngai. Moni kuna fo batutela nga tolo, parce que nga ndenge natongi ambiance noki eza Fabregas. Yo kei oki ochoquer moninga en fait, s'il vous plaît. Te, nazoloba wana ndenge mabe te. So nalobi mabe, bafanatique la bonne musique bolimbisa ngai. Napesi yo exemple ke no. Bagentillesse mo ensemble. Babimisa générique na equaliser, eyokanaka te. Mais ngai naye kobwaka na ye ya Mado. Ya Mado epesa baespoir, esali mambo ebele na mboka, esala ye po azala Fabregas. Parce que oyebi ke ya Mado moto esala Fabregas azala Fabregas. Ya Mado esalaki no Rihanna asala video azobina ya Mado. Ya Mado esalaki no Beyoncé alatela mba ya Mado ba ya Mado. Ya Mado esalaki no Chris Brown na prison atindi basombela ye elamba liputa, abe yango ya Mado. Ya Mado esalaki no mare baluda Chris afete anniversaire na ye na ya Mado, asala basnap. Donc voilà, eza ngai sedam, navandaki na butu na galère na ocrée cri na ngai ya Mado. En plus kolongwa na ngai epesa bango mpasi te, bapesa ngai babonne chance. Nazoluka vie na sauver carrière, parce que namonaki ke no nasali besoir ebele na orchestre yango, mais koya kokóma na ntango boye, bali bandosa neti ka baglisse nga. Bakoglisse nga te, naza ya Nzambe, nga naza mwana Nzambe, naoluka vie na nga normal. Naza na père na biso, non, père son nom père Adaya, s'il vous plaît. Naza na mère na biso, naza na bandeko, naosala schéma musique, na problème na Fabregas te. Nasalaki baespoir na orchestre nde napesaki oyo bampafuka esengaki oyo yazwa. Nakei, fo apesa nga babonne chance na motema, na esprit, na makambo tout. Fo azala ouvert ke no seda babonne chance, parce que nazwaki nayamba jeune mon orchestre na ngai, alamusa makambo na ngai, nazala lelo Fabregas. Et puis sikoyo mabe nini oyo ngai nasala? Nasala mabe te. Et puis bilokoloko eza baoriginalité, parce que na bandango kolo Nzambe na ngai ya nasengi yo biloko mibale ya solo. Nzambe na ngai papa, nasengi yo biloko mibale, kobimelanga yango te liboso bangunya na ngai ye, kobimelanga yango te liboso nazonga na mabele. Nzambe na ngai, yoka losambo na ngai kapo e pin pondokoko pakata pin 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 wo na ye. Sikoyo bango bakolobaka na ngai ye ke nalongwe capitaine, bango bakolobaka na ngai ke onga se na nalongwe kapo. Namoni bozobosana kpin obiso mpo na nini kpin nesu toke ata ebele ya bajalu bakotelemelanga mpo naza capitaine bikito napesanga brassard oyo na ntina mpo nabinisaka mboka oyo e. Ah non, bravo, bravo. Eza kena eza. Eza naolakisa bato ke non, place nautaki, nasalaki baespoir, naserviraki bango na motema na nga mobimba. Yango omoni ke non, ndenge mpe naosala makambo na nga, na glorifie nanu Nzambe. Pesa nga oyo esengi nga nasala, kopimela nga yango te liboso ya banguni ebele, kopimela nga yango, opesa nga yango ti mokolo ya suka, le jour na otika mokili. Pesa nga yango temps oyo mpo mokili emonaki na place nautaki na la bonne chemin, et puis chemin mpe naosala eza la bonne chemin. Donc voilà, nga na Fabrigas toza na problème te. Aza père oyo akelaki ngai etake fils na ngolo ya Nzambe. Nde lelo naza seda, eza pressé te, eza te keno bilokoloko esimba te. Non, Fabrigas ayebi bilokoloko, abenga, atinda message mona émission na leka Félista keno sedaka mpo bilokoloko babon vent na vent, babiloko ebele, aloba mobebele wana. Et puis bafanatique la bonne musique bayebi keno seda aza na chemin de la gloire, naza na bonne chemin. Donc biso bino siko botalaka ndeti kaka lelo, mais lelo bobeki no, lelo ngo ebandi déjà bien mpo lobi ezala bien makasi. Donc voilà. CDM, depuis que justement depuis quitté Light Music, est-ce que ozwi te oyoka dernière piste bango babimisaki, générique Roulage, oyoki? Eza pale na ngai, eza pale, naza na droit ya koyoka, naza na droit ya koyoka parce que eza ndako na nga. Bon, moi je vous fais confiance parce que tu es tellement expert dans mon animation. Soki tongi to étudier contenu nango avant Seda, avec Seda et après Seda, différence nini oyoki, couleur ya Light Music comme un expert? Non, vraiment, omoni maestro aza moto mo bachangeaka bacouleur ya musique na ye trop. Fabrigas aza moto achangeaka bacouleur ya musique. Bilokoloko eza roulage eza générique moko, bachange bastyle ebele, baye mingi na clavier, babandi bandeli ti suka na clavier. En plus bachange vitesse ya grosse caisse. Comprendre grosse caisse nga to nazalaki na grosse caisse na nga ndo esenga so na obwaka grosse caisse nga ndo esenga ekenda nzambe monaki ngodi ate ebele ya bazalu bakotelemela comprendre nga na ndo bwaka na. Et puis ya mado, ya mado mbadabadabada nyonso ya yo nga ndokenzela monaki ngodi ngodi. Donc nakokende nazotuta. Et puis que ntongo nalongwe, namoni keno bachange grosse caisse. En plus bazobwaka su ya koyemba te, bango mobwaka ya koloba. Oh, ndeni? Te, bachange style, bachange bastyle ebele. Non, c'est s'il vous plaît, c'est s'il vous plaît. Toyebi ke bino baartiste et musicien, vous êtes tellement expert, bosalaka ozo chrétien. Te, nazo chrétien te, nazoloba. Omoni. Koloba, madame ese nga nazoloba. Ouais, loba, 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 loba papa, OK. Lesi bona nazoloba. Toyebi ke animation, c'est tellement ezaka mélange ya ba mélodie vocale. OK, ça va. Siko omoni animation eza animation chantée na animation criée na animation parlée. Moni na bilokoloko nasala animation tout, nasala chanté, mais nakosalaka mwa crier mokie na suka: wa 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 wa, qui a marqué le but? Kapo. Qui a marqué? Toke esobolo esoba sopela ye sopela ye toyo toyo e batoyo matapara mfumu ngandwe rinde mokonzila bara uzailonga maître avocat. Comprendre, donc eza ke non, na mélanger chanter na crier na parler, parce que depuis na longwe, non, nayoki crime boye te ke non, non, nayoki crime mo boye te ke non, ale mama na bana salaka boye mpo tolamba pondu iya ntango nayaki namonaki bankaka baboloke te zwa iya. Non, nayoki te kuna yoka te, nazosala kobimisanga mabe te, napesa bato bana bapale baotala biso différence. Kuna nayoki ba pri pri edekutaka pri, donc moto azoloba la danse edisindi nani pri pri. Donc oyo eza baanimation siko crier. En plus bon, moso bato obimisa, nayoki soki non, tobina na novelas novelas papa e pose esila te. Eza kena baanimation crier, mais soki ngai nayaki na baanimation chanté nde babili basala mbiriye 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 ye, comprendre, nde bave na so basele oyo basala, comprendre, epumbwa pumbwa ye yange andi Olivier. Baanimation nga nayaki nango yango wana. Siko kolongwa na nga, Fabrigas amoni kano te, fona changer style. Yango achangeaki style, aye nango na bacrie, puis baomarche bien. Donc voilà, donc eza ke non, Fabrigas akomeloke kaka style na nga te. Nazalaki na Villa Nova, bachange style na bango, puis baokende bien, ba bonne chance, OK. Compté sur 10, opesi yango combien? Te, naza na temps wana te. Mwana kozala papa te, nga te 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 te, non, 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 non. Vous donnez comme étant un expert. Jamais. Au côté te. Jamais nga nako corriger papa wana, aza père na nga. Nake corriger Fabregas, ye nde tuna epa na nga surprise na bilokoloko so combien nde yebisa ye nga na corriger na ndenge nga na temps wana te. Fidèle internaute du site Congo Flash TV, je crois que vous avez apprécié cette deuxième partie. Là, nous tenons vers la fin, mais on veut aussi avoir des précisions sur les différents programmes de CD Amado, Azolinga Kosala nini. Après justement, single ya Biloko Loko Oyo, programme eza nini, Akatani, parce qu'on sait que les artistes et musiciens souffrent énormément par rapport à des producteurs, bah, producteurs Ceda azosala yango ndenge nini, suivant ces différentes interventions. Ceda, après single, parce qu'on sait baartiste et musicien, baproducteur, toloba baproducteur bazala presque te, baza te. Yo siko après single ozosala nini? Okoti ndako, olingi oboma déjà avenir ya bajeune bana nsima, ou bien vous tenez à continuer et à percer? Non, jamais nakokoma avenir na bango, parce que nazwaki bango mpo tosala na bango eloko oyo batya baespoir, batya baesprit, batiaki motema na bango mobimba malamu. Parce que omoni eloko, ntango osala yango, so okanga motema, esimba te. Fo bayebaka no place oyo tookende, tokende mpona baaventure te, tozwa po tosala makambo na mboka, parce que ngai na nada moto makambo Nzambe asala na ada moto makambo apesa bangaka Nzambe. Bamai moko yaka nango. Problème te. Yango. Problème te, nyonso ezaka makambo. Ngai na nanga moto makambo. Bango mpe sikoyo fo bafongola mitema, bazala ouvert, bazala na plaisir, bazala barepère ya bien quoi. Donc ça veut dire lumière, grâce. Bazala na ba ange gardien ya lumière, baconduire bango na babon cœur, excuse, basala boulot oyo na bolingo na bango, na intérêt te. Nga naka bafabrikas non, succès ezalaka te, mais nayebaki no naye mpo nasala succès. Plus nasalaki mpe succès ti lelo mpe boye. Alors bango mpe baespere bongo. Soki baespere bongo te, omonake no osalaka miziki, mais okóma na baage ozobima te. Mais nayebi ke nde nasolaka na baartiste na nga, toza na bango boye, bapriaka fort, Nzambe aza na bango. En plus nga na so nazwi moto ada pembe na nga, aza moto ya makambo. Bana barepère ya bien, bana balumière ya bien, topesama badanger na mboka. Bastar bazawa a, bagénie bazawa a, bomona baespoir ya mboka Congo na kati ya musique baobima na groupe oyo eza Universal Group. Donc des fois. Les projets après Bilokoloko? Après Bilokoloko, tozela nini justement? Après Bilokoloko, tozela Esprit Positif. Nde sikoyo nazobanda projet nango. C'est quoi, un single, un album? Eza EP, eza sept titres. Naza na générique na kati Ganga Film, naza su na générique moko su na kati Molaso. En plus babiloko mosusu ebota bota na kati, mais naza su na afrotrap mo boye, nazobenga yango afro mpv, eza style na sali. Ya yo moko? Naza na seben rumba, eza bastyle nazosaméliorer na kati ya musique, na kati ya mambo na osala. Bato baodécouvrir yango yana, bakenda basabone da na page na nga Seda Kapo ya Mado YouTube, basabone. Kala mingi te na obwaka baplan, vraiment baosepela, puis baconsommer bilokoloko eza wana, eza mpona bango. Wana osala yango ndenge osala yango, ensemble na baartiste musicien? Te, quelques personnes déjà awa bakoyemba, quelques personnes bakobina, quelques personnes bakobeta. Neti nani, quelques personnes on peut déjà? Te, nakotanga bakombo te. Baza te? Baza. Lars Toyeye, Lars Toyeye. Non, non, non. Lars Tayeye. Je pense que déjà Lars Tayeye. Le grand manager. Oyo koloba, olobi te, kozala nini? Non, ezaki non, bato basoutenir musique ya boye. Naza na boule moko te ya kosala kokesala chemin ailleurs. Nazalaki na boule oyo eza Esprit Positif. Nde naza naki positivité, bato basoutenir nga, bakozala déçus te. Basoutenir musique oyo eza musique ebotami na kati ya Congo. Nde tomonaka libanda, soki jeune talent moko abimi, bayaka basoutenir ye. Badavido babima bongo, bentele ebele babima bongo. Pourquoi pas na Congo mpe? Biso mpe tozobotama, toza cœur ouvert ya koyamba bamécène oyo baluka kosoutenir biso. Number eza +243 89 68 72 524, +243 89 68 72 524. Et puis bato to balingaka Sedaka mpo nalingi bino trop. Et puis ve nanga Titi Luvalu, Trocadero, père Abadija KM, CDG Fambondo, grand prêtre des prêtres, en direct de Paris Go, CDG Fambondo, CDG Fambondo, prêtre, CDG Fambondo, donc Tchango ne tombera jamais. Vie na ngai, puis na bosante Merle Lutumba, moto na nga Swantas Bo, et puis na bosante Rosie Dianongi R9, vie na ngai, na bosante Chris Magema, Chris Magema, moto na ngai, na bosani te Rosie Dianongi R9, na bosani te Christian Dimenene, la race rare, vie na ngai Mata Par azanga Mfumu Ngandu, vie na ngai Godri Mbweko, vie na ngai Georges Bukondolo Malela de Londres, les champions. Na bosani te vie na biso Nikens Bayaka. Vieux na biso grand prêtre Nikens Baka, na bosani te vieux na biso Didier Masaya le Vatican, vieux na ngai Trésor Luendo, la lumière d'Angola. Donc deux fois te vieux na ngai Trésor Luendola hier itie mvua manage congolaise, vieux na ngai Kaskito Neto Moto Pamba. Donc deux fois te bango tout baza toujours ya kati. Vieux na ngai tonton Babachi, le tenant du titre, ye mpe azalaka wana, ya mare na biso Charlène Makanda. Et puis nabosani te moto na ngai Aris Ndinga Ndinga, mbote Aris Ndinga. Et puis nabosani te Yannick Makangila, Yannick Makangila toujours à côté de Seda Kapo, Joël Gouffle. Nabosani te Graki Airbag, nationalité belge wana to basoutenaka Seda Kapo, Velenge Makusa, Belge Makusa na kati ya Russie, Velenge Makusa, nabosani yo te. Clary Ilonga, grand prêtre, nabosani te. Nabosani te moto na ngai oyo nani, Cédric de Paris. Donc Cédric de Paris, nabosani te. Nabosani te vieux na ngai oyo nani, vieux na ngai Mayele Dina Cheche, vieux na ngai Mayele Dina Cheche. Nabosani te vieux na ngai tonton Tiamuna quoi, vieux na ngai tonton Tiamuna. Nabosani te vieux na ngai Adoki Bet na kati ya Birmingham, le grand mécano Birmingham. Et puis Nizimbala, le Bill Gates congolais, Nizimbala. Donc nabosani bango tout te. Nabosani te vieux na biso ya Tini Lutumba 3 étoiles, vieux na biso ya flat wana ya Lemba, vieux na biso ya grand prêtre wana esika grand prêtre Sedege Fambondo azali, vieux na biso grand prêtre moni vieux wana asali flat moko boye na kati ya Lemba wana, flat Alliance. Bato to bauta mikili vraiment, soki bakoya kolala na flat wana, bakozala déçus te. Eza malili makasi, donc eza vraiment flat moko eza mpena danger. Donc flat moko Alliance, un grand Claudel, comment on est Claudel? Claudel Mavangu. Mavangu. Claudel Mavangu, vieux na biso Claudel Mavangu, grand prêtre, vieux na nga Claudel Mavangu. Donc deux fois te na ndenge moke te, aza na makambo fort. Donc deux fois te. Ouais, merci CD Amado, madame ici, les bonnes choses ne durent jamais du temps. Nous voici atterrir. Là, nous étions dans la commune de Limete pour assister à la répétition de CD Amado. Au Boyebaki, il était jadis avec Maestro Fabregas. Maintenant, il évolue en solo, comme je le dis toujours, ma carrière, ma talent et artiste, il faut bien les soutenir parce que Congo eza mutu moko te, ya des personnes te, il faut soutenir bango nyonso tout. Aujourd'hui c'est un bon animateur, regardez, il y a mpe nabosani te Sedu Iwara R9 na kati ya France. Justement, aza Sedu Iwara, donc des fois te jogo quoi. Bien, pourquoi pas pour l'album oyo ezoya, soutenir. Quant à moi, je vous déjà bye abonné.